s'abonner massivement. Si on a vu massivement, parce que vous s'abonner. La chaîne TV na biso bana mboka RD Congo. Corrector News. On a vu Corrector News avec Yemoko. Afandi wana Rachou la caramel. Ba titre ezolanda o ezana kati. Veut dire to s'abonner pour qu'on jamais tous à la décider. Parole de René Makondele, honorable de tous les Djogo. Mais c'est le coach. Na mula oyo ti na ndenge mukile kolukaka chaque 12 novembre biso to célébrer yango journée à base, journée ya victoire. Parti na biso ezali machine politique biso tomila kisakate tointimidaka pe mutu te parce que mutu makasi akoki kosmi se permettre tabanda kobunda na balabala. Tozokana bien mutu makasi avandaka kimia na ndako na ye alobi oyo aza makasi asa nini aya kotumbola ngai na yango nazalaka confiance na bino base ya parti. Batu mususu balingaka toloba yango te. UDPS parti na biso ezali reflet ya peuple congolais, ezali incarnation ya vision, incarnation ya volonté ya peuple congolais. Maye peuple congolais ezali kolinga bona bonheur na ye lelo na lobi ezali incarné na UDPS. Lebele bayebisaka ngai o il faut qu'on sache la différence entre UDPS na peuple. Mais comment tokoki qu'on sache la différence entre UDPS na peuple? À moins que tous à la bas congolais terre. Tous allez parti ou ils allez populaire dans Katiamboko. Tous allez parti le mieux implanté. Tous allez parti, ils allez partout. Tous allez machine politique. Biso tokakila kamutute biso tozela kamutwaya tola kisaye makasio ya biso banda tozala créé comme parti politique nanu tozwa défaite terre ata muke terre badictature nyonso tosukisa yango ebongobongo lelo pouvoir oyo tozali nango ezali couronnement ya lutte ya 37 ans. Ezali cadeau te. Nayebisa bino pourquoi ezali cadeau te. Baoyo bazali koloba que pouvoir na biso nayebi te soki bakabeli biso yango soki basali ndenge nini nazali koyebisa bango boye. Nazali pour rappeler par mon boye. Na 2011, pour la élection, et très Tshisekedi d'heureuse mémoire a gagné l'élection haut la main. Pour la ligne Batouana ya Bolingo. Batouana baka pouvoir. Bakabela kibiso wanate. Bino bosi bomona batu basali manœuvre nyonso ba réviser constitution pour batika la libérer la pouvoir. Esimi pete promis peuple congolais pour batika la pouvoir. Pour créer élection, on va pouvoir appeler ça au monde. Est-ce que makambo ezali na mutu? Batu oyo basala nyonso pour balongwa pouvoir te. Ils ont utilisé tous les moyens possibles. Koko bati na kotumba bakombata na biso na ndako.
Lelo pekana bien. Lelo batu wana bazui motema malamu akopesa biso pouvoir na mawa. Est-ce que batu wana baza mayele? Tolobi boye. Pouvoir ya Fachi et sa pouvoir ya peuple. Pour gagner yango na élection. Ezali couronnement. Il y a 37 ans de lutte. Oh, il y a Boyi à Salamokinae. Bacano rapide, et ça la fleuve. Oh, il y a Boyi, et ça quand on peut venir à la biche, Amata. Kuna soki akei akozala mpe kaka congolais. Donc débat wana esili yo combattant une personne yeba ke makambo wana ezali distraction balingi badistraire yo toza na pouvoir papa na ngai yo siomona moto aza président de la république azotambola na tapis rouge bazo recevoir ye na bahomologue na ye biso mpe banda kodiskita wako nani akanyaki élection. Ok awa biso souci na biso ezali nini kosoutenir gratuité ya enseignement. Bopeta maboko pour la gratuité de l'enseignement. Maboko. Lobby et Konsala. Gratuité. Il y a personne de santé primaire. Lobby Kolingi Kofachi Beto. Acha Mokano ya Kolobako. Mwana ya de 0 à 18 ans, azwaka basoin gratuitement. Vous avez besoin de la polémique, il n'y a pas ma matin. Vous avez besoin que lobby mboka na biso et bombana. Vous avez besoin que Congo et Tongama. Vous avez besoin de Fachi Beton Pani. Pour moni mouné na Beton azali ko. Voilà. Et loko oyo biso na dino. Là azali kocha ba beton ya volume. Bato inde pesa kande bazali kotambolela. C'est ça ba congolais nyonso. Kasi tolobi mingi pouvoir. Mingi. Bobeta maboko. Lelo, Mokola Lelo, 12 mois passés, l'air tozali kokuta na boye, ezane te uti kosale malobi. Kou ya trahison ezaki munene. Mokola wana, l'air bozali makati ya lopango oyo. Boyebisi, président na bino bien aimé. Président na biso, otolingi makasi. Félix Tshisekedi, qui est pression 48 heures. Ezalaki profité, ezalaki qui de cœur, parce que tozalaki na choix te. Bino base à partir de mon akiko, sans cela, tokotaki na libungi. L'air wana, ozali koloba président, en tout cas, dans 48 heures, longwa biloko wana. Ezalaki motema nde ezaki koloba. Bon, continuer na bolingo wana, vis-à-vis na parti, vis-à-vis pe na président de la République. Nalingi bolinga e makasi parce que botala nano bino bolobi na 12 heures 16 heures à lobby na yoki base na ngai base lobi na retiré yango botala Fachi Beton maboko ayoka base na yango ayoka base atia yo kaka base na ye yoka base
Kacha yo kakabaze na ye. Yo kabaze. Ayo kakabaze. Nalingi nazwa deuxième partie intervention na ngai. Combattant boyo kanga très bien. Boti kamakelele po nalingi na bisabino makambo. Nalingi na lobela coalition. Banza. Toyokana. Banza. Combattant na combattant UDPS, viva! UDPS, viva! Etienne Tshisekedi, héros national, viva! Tshisekedi, héros national. Ok. Makambo ya sérieux elinge banda. Bozala kinya. Banza toleka. Nalingi na poser une question. Avant le 30 décembre 2018, IDPS ezaki na pouvoir. Est-ce que tozalaki na pouvoir na processus électoral? Puisque tozalaki ko diriger CENI. Nani azaki ko diriger CENI? Nani azaki ko diriger CENI? Ok, merci. S'il vous plaît, qu'on a bien. L'herbe a publié résultat. Est-ce que biso tokendaki kosala kokuna? Bapibie résultat biso tozali na opposition. Tozali kobetama, tozali konyokwama. Donc tozali kozwa responsabilité ata moko te ya ba résultat wana. Ba résultat ba élection wana nde consacré majorité ngambo moko, minorité ngambo moko, chef de l'État ngambo na ye. Au regard de l'article 78 de la Constitution na biso, chef de l'État atelemi alobi nalingi na gérer sikoyo mboka. Esengeli nazala na même mise sur le gouvernement et sur le Parlement. Pour la kosalisa ye à gérer mboka normalement. Solution mosusu ezalaki te à part kokende na coalition. À part kokende na coalition, choix mosusu ezalaki te. Bino moko boyebi contexte nini okomi nango na pouvoir. Est-ce que batona bakoti kama kelele? Est-ce que bakoti kama kelele? Ok, calmez-vous. Donc, chef de l'État monakete, nauti kozwa pouvoir, nakoki kokoti samboka na crise politique te, tokende na coalition. Coalition ezali nini? Coalition ezali que président de la République azali ngambo na ye, majorité parlementaire ezali abatu mususu pona ba intérêt ya mboka basangani po ba gérer mboka. Tozalaki convaincu que coalition wana elingaki ezala kaka malamu te. Toyebaki que coalition wana ba problème ekokaki kozanga te. Parce que soki botali na France basala pe coalition baoyo batangi histoire ya France bayebi ndenge nini grande démocratie wana
ils ont la difficulté dans la période de la coalition. François Mitterrand. Coalition na bamboka nyonso epesaka kaka etambolaka tendance kasi biso toyebaki que pouvoir ya Faci ezali pouvoir ya peuple tokoki koperdre temps na biso na bapolémique te esengeli Faci abanda mosala rapidement tokonote eloko moko malgré que tozaki conscient que na kati ya coalition ba problème ekakwaki kozanga te mais tozalaki prudent na yango nde nazali koyebisa bino lelo ngai nakoki koya awa lelo oyo nakoki koya awa te nayebisa bino ke tobomi coalition boyokaki chef de l'état lobi est-ce que boyokaki chef de l'état lobi kasi nalingi nayebisa bino eloko moko tondimi oui na coalition parce que chef na biso nazali wana chef de l'état moto amemaka maki abundaka te moto amemaka maki atumolaka mutu te kasi soki mpe oye na désordre tokoki kotia maki wana quelque part coalition, oui, mais pour combattre qu'un individu, un groupe d'individus a défié chef de l'État. Nalobi yango individu, Congo Mobimba Oyo. Individu ou un groupe d'individus a défié chef de l'État. Yami Balé, on ne condamne jamais que Batou va utiliser coalition, va utiliser même majorité à parlement pour bloquer projet de société na vision ya chef de l'État. Maman qui est aux États-Unis. Bi, botika drapeau ya INC. Botika drapeau ya INC. Voilà. Nalingina lo baboye, Toyokana bien. UDPS vivant. UDPS vivant. UDPS. Toyokana bien. Toyokana malamu. Biso UDPS. Tozali parti politique na mboka yo. Tokoko qui bien. 38 ans. 38 ans. Toi canadien. Parti na biso. Tokoko qui bien. Toi la 39 ans. 38 ans. Mais boye bako na 39 ans wana jamais to calcula moto. Lutte na biso ezala noble. Lutte pour l'intérêt à peuple congolais. To bundela mboka oyo. Jamais de bunda pour un individu ou bien groupe d'individus. Combien de fois les dictateurs pouvoir parti à pouvoir sur le plateau. Toboya yango. Toloba que biso tokoki ko baptiser na dictateur pour l'intérêt na été. Jamais to calcula mutu. Mais erreur batu basala ezalaka ko calculer biso.
ezalaka ya ko sous-estimer biso. Ya soki bafandi na ba laboratoire na bango na mitu na bango ezaka comment ko déstabiliser UDPS. Comment ko comment UDPS. Bakokende ti na bango kapoto kozwa ba expert ko ndisa bango lolenge nini bakoki ko boma UDPS. Kasi biso na motema na biso malamu. Parce que cause na biso ezali juste. Cause na biso ezali noble. Jamais et aucun jamais Batouana bazwa les défis sur nous. Parce que tozali en Zambé. Tozali parti porteur d'espoir de tout un peuple. Nakoloba boete. Pour ça canadien, je m'adresse plus particulièrement na ba partenaire na biso FCC. Correct. Tozali na kati ya coalition, nous sommes de bonne foi. Je le dis clairement, nous sommes de bonne foi. Et notre bonne foi est déclarée, proclamée. Monde entier m'a dit que IDPS azali de bonne foi. Na kwa sabino pourquoi nous sommes de bonne foi. En Angola, alternance politique et salemi na mboka wana. Na parti moko ya MPLA. Est-ce que le président honoraire Azan Angola à l'exil? Bananae Bazan Angola? Bien. Chers combattants, je suis sérieux. Nasali sérieux. Nasali ko intimider mutute. Toyebani bien. Prochainement mukolo na koya awa. Nakoloba sous discours ote. Ezala mbala suka ya ba partenaire na biso ko sous-estimer biso. Correct. Canada. Nasali na pesi bien exemple ya Angola. Ezali na kati ya parti moko. Na parti moko bakei na congrès ba élire ba investir un candidat. Les locaux yo kama kambo ezali ko. Batu boni baza na prison. Batu boni ba exil. Nasali ko pesa bien exemple ya tout Azali président na mboka na. Azali muta parti na ete. Ba pepis mususu. Ba black mususu et poussé. Nazali une machine politique. Pourquoi tu as renversé ma femme la minute? La minute que va Kabunda Bomata coalition. Parce que ton individu, groupe d'individus, parce que tu as la pouvoir.
en alerte maximale. Mon père de Kouta et Panangaï. Ça va bien? Donc, nos élites Sikoyo, on a provoqué du sang. En français, trop bon, trop puissant. Mais jusqu'à peuple comprendre, nos anakati à coalition, nos alliés malamu. Nos alliés malamu. Nos alliés pour éviter banda nos alliés awa bisonde tozi ba flèche bisonde tozali ko subir ba makambo belé tolobi mutomemi maki abunagate mais il faudrait pas que va pousser du son donc ça maki na ça alors mais discipline pour protéger la fatigue et sengeli bosala discipliné. Attaque le but de Kambo Salemi. Boya calmement na siège na bino. Autour d'un secrétaire général. Secrétaire général a une position à partir et Sali Nini. Toyokani? Toboyi makamba ba manipulation. Makambo Salemi kuna Salemaki. Secrétaire général Angani Azalaki Kunate. Mais ba invité ba yakawa koya kofinga ye o kabuya leo nazali koloba sio oyena kata permanence toyokana malamu avion ekwei musika ye yangani azalaka pilote te azalaka atekaka bavion te azali awa yebaki te mokolo air avion dekolaki te mais demoni si epasi awa pourquoi alors makambo wana na principe nazali nalobi boye ba est-ce combattant ya UDPS na kanda akoki koya kolinga kobuka ndako oyo ndako oyo nde papatikeli biso aya kopasola foto ya papa ezali blasphème wana azali mutu aza mutu na biso te foto ya Tshisekedi etienne mpo na biso ezali sacré ezali sacré mpo na biso mutu akoki kolisaka na foto ya etienne Tshisekedi donc siège à partir oyo ezali sacré pour la combattant UDPS ezali esika ta tozu problème biso nyonso toyei kosanga nawa pour réfléchir comment est-ce que tokoki kosurmonter yango parce que na kati ya UDPS mutu nyonso akota mokolo na ye mutu nyonso akota air na ye bao bakota 1980 mususu bakoti lobi mais dès lors que toza na kati ya parti tokomi biso nyonso bana famille moko tozokana bien esengeli tozala na bolingo esengeli tozala na boyokani kati na biso esengeli respect ya hiérarchie ezala respect ya hiérarchie lingeloba nini na cellule na yo président cellulaire azali mokonzi na kati ya parti président cellulaire azali mouvement s'équiper azali cadre ya parti esengeli korespecte ye président sectionnaire président fédéral netoloba kutu te wana azali notable ya parti esengeli bo respecte bato wana parce biso likolo soki tolingi topesa mot d'ordre ekolaka directement te pa président cellulaire lobi Congo eyoki son nalingi
nalingi kosite individu te mais ebisi bino wato à partir ya lelo toseni oyo nyonso individu groupe individu akoya nango moto nyonso bakoya nango biso tokozwa mai tokoboma yango oyokani moko tsala na teba kosite baindividu te bosala mpe attention na kati na biso bato ebele bazali kobunda mpo na baintere na bango moko baye babengi 4-5 combattant oyoki o Augustin asombi mutuka est-ce qu'avant tokota pouvoir azaki kotambola makolo jamais avant tokota pouvoir azaki kotambola makolo avant tokota pouvoir azaki kotambola makolo omomoni kesa makambo pamba oyo bazali kokotisa yango bakombatant mpona kodivize parti Tokani, Bosala uni. Tokana bien. Demandez virage tozui oyo. Et ça virage beaucoup mukasi. Et sengeli nakati ya parti tozala uni. Totika ba division. Tozala lucide. L'adversaire na biso bazali ko infiltrer biso. Bazali ko luka ba division nakati na biso pona ko distraire biso. Dans l'autre temps, ba provocation ya pouvoir na biso zali ko salema. Bino bozali distraire. Parce qu'à un certain moment, bazali composé par combattant parti contre hiérarchie à parti. Nous sommes les alliés qui fragiliser parti pour n'a pas sakana la pouvoir du parti. Mais pour ne pas comprendre la montée. Nalingi nasukisa banda mukolo alelo bosala en alerte maximale. Parce que ma partenaire n'a pas besoin de commis comporter. Elle me connaît ma partenaire, elle me connaît ma adversaire. Donc elle connaît ma personne. Bazali ma partenaire, toi bazali ma adversaire. Et c'est là que c'est la vigilance. Et c'est là que bozala vigilant. Moto train et kouta et sika mususu. Parce que voyez que faux mot d'ordre et qu'on peut fragiliser parti. Mamoni que balingi basala soki nini baye ba distraire bino mer bozo tomboka mo muke botubi bino ba biale to distraire ba ko bon tomba sous bino pamba te bon la pema bon sala na alerte maximale tokani bon perte énergie pamba te ngane yo bozo mona ngao na ndenge tozali awa ba cadre parti toko changer kate tozala kala baninga wana na ensemble ebele baza koloba te basomba na rassemblement tokana tozaka na ebele na rassemblement baza kona biso pamba ba misusu baza koloba kudu bao bazaka na mbongo te biso to na mbongo na biso tokosomba bango nyonso. Et bien écoute, baloba pe na ba média, il des personnes na ezaja na ba poche na biso, petit to somba yango. To yebisa bango, lui te pèse ni à vendre ni à hypothéquer. Mais mukolo jour J et yaka batwana akima. Ne mukolo ba mona que lui te pèse et sa machine politique. Mukolo oh to kopi ko renverser. To renverser makamuna 1 seconde, mokili mobimbe kamwe. Pour renverser na minute. Batu makamwe babi me partir za kandengeni. Et pourtant, to za kanabiso malamu. To provoca mutute, to zali non violent. Mais non violent et l'uni koloba faiblesse terre. Correct. Léo, ndenge boye epele awa transporter infranté et ça prouve que Bozali machine politique. Bozali capable de mettre en déroute et nous ne voulons pas brandir cela. On limite que tous allons rappeler que nous sommes dans une machine politique, nous avons une awa, nous sommes ici. On a une provocation à conclure la mission dans le Zéland. À la fin,
banda Koumalamu. Bonne fête, la journée de la base. Yakini Nanzela, pour la piscine réellement que vous avez partie du peuple. Merci. Voilà, merci. Merci. Message Koyoki, Bolingolo Kawata, Nemazopina, Nene Aza Koyemba, Kokende, Kozoka Namalo. Tikanzela Bakonzi, président de la partie, na secrétaire général, Maleka. S'il vous plaît, Tikanzela Kokata. Vraiment, Tikanzela Bakonzi, Maleka. Voilà, Sikoyo, Awe Makambu ya Gobi. Ya Gobina. Merci. S'il vous plaît, que tout le monde quitte le bouton. S'il vous plaît. Batonyo sema lo mwana podium oyo ezali pona ba musicien. Bon, nous avons annoncé bino arrivé. Il y a l'élu par Kutula avec Bayuda Dikoko de l'Elimba va bientôt chanter et je crois nous demandons